Abebisi vie nanga, mama Denise, kota likambo oyo. Na la famille pauvre, moto akosunga nga aza te. Ah ouais. Mama Denise, kota likambo oyo. Tozali nga solution, naza na makasi te. Naza na makasi te na kolobela ngai, moto akolobela ngai aza te. Wana koluka ya Sandra Lina. Mama Denise, oza mama, oza mpe na bana basi, kota likambo na ngai. Naza na moto akolandela ngai likambo te, nazosouffrir na patiente bana 7 ans, nazela mpe asunga nga, mais ti lelo prise ayambanga na telefone te. Lelo komomona nga lokwa saleté moko boye, akotala yango susu te. Mais ye moto abebisi vie nanga banda na age ya 11 ans, abandaki kotianga bamisapi. Zambote esika azali ayebi, parce que ye moto azali komema ngai pa président. Bakokosa yo, répétition ezali, bazwi ngai, toke kuna wana. Président à l'époque afute na booking na chambre. Après, Zambote akotisa ngai na chambre. Après, président abandini kotianga misapi ti ere ekóma na 13 ans. Nalongoli deuxième na age ya 13 ans, zemi ya président. Esika président JB mpe nazali, ayebi makambo oyo, atindaka chauffeur na ye, papa Saki Lutunga, ayaka kozwa nga e na sitale presque naomona bapériode te, po azalaki oloba si likambo ezali, nayebisaka Zambro, nabombelaka mama ya biso. Ndenge président JB aza koyebisa ngai, azoyebisa ngai ndenge wana. Siko e naye koyebisa président ke naomona bapériode te, nde na réglaki, naomona so nao régler te, po azalaki kotuna ngai: orégler? Nga nayebisi ete na régler te. Ere nayebisi na régler te, nde président JB atindi chauffeur ne, papa Saki Lutunga. Baye bazwi nga na motuka na mboka, bamemanga na hôpital. Kokoma bakomisanga na hôpital, babetanga tonga, nalali. Après mama, namoni nakomolobaloba, nakomolobaloba lokola anesthésie. Nalamuka boye, namoni cantine ya makila. Papa chéri alongisinga zemi na age ya 13 ans deux fois. Archanti pia na wana boti, aza troisième mwana nde ye kobotama. Na nsima, mama biso ayebaka te ke nakomi déjà dévierge. Aye koyeba ke nakomi dévierge à partir ya zemi ya Archanti. Après Archanti susu, nazwaki su zemi mosusu, naye kolonga yango lokola troisième ya président JB Mpiana. Nalongoli mibale na age ya 13 ans, moko na naboti Argentine na 15 ans. Ya suka wana nde naye kolongola yango, nde mpe banda wana mpe makambo eye kobeba. Président balukela ngai.